apesa yo numéro o s'occuper na ye. Bandeko. Bon PCT. Bon PCT. Bon, bandeko na. Nazo zo appel ya bandimi belé de partout. Nazo ebisa bango ba PCT. Nazo ebisa bango ba meka ko PCT. Bitumba eza physique, bitumba eza pe spirituel. Toza na combat contre le royaume ya diable. Comme preuve binomo boyoki, alobi ke po batusha ki sataniste ifonge. Yango ne pese kanda aye koloba. Donc abengi sataniste ifonge, bayokani ke non, benga siko alimia banda koloba bomana loloba poto salirie. Parce naza pasteur oyo tamu na denonsaka ba sataniste ifonge na ba mususu, bango lokola kuna ba mona ngate bazana ba argument ya kolobate pona nga. Tamu batanga ba faux pasteur nga batanga ngate parce ba yebi. Donc naza mutu moko na perda jamais honneur na ngai. Bande ko moni loko. Sona fongole yango za mabe ataki pasteur. Mama moko oyo anya ko bomanga il m'empoisonner raison pour laquelle na kanga église. Mama o ringa ko bomanga atika nyoka eloko ezaka nyoka po e bomanga na katanda ko. Tango a monike e revese abenga na kongo number 1 azoka ba oya zwaka. Après mutona kongo number 1 alekisi e pa ifonge na e alimia. Baboyi ba flash boye baboyi ba flash. Après ba ekotika. Na ibisi bango me polo ko na ni bolobi na yete a alika na na emission. Parce que le courant a délivré à Batou Mingi, Nazana Basel, Oyo Balobi, Lobé, Bela, Wane Nazo délivré, Bango Ndenge, Bazobika, Donaza combattit Nandenge Mouga Sakanate, parce que Batou Oba Outra Pawa Wale, ça, pas Baifongi, Wana, Bayaka Pananga, Ngaï Moutoua et Pananga, Ako il n'y a pas Ifongete. Non, non, c'est trop bago qui ne vous n'a pas sauté. Alubandeko, Nazonga, Nalikamu Oyo, Nali Ezo le Kalelo. Bandeko Bolandana Boke Bignonso, Ezama Mingi reconnaissance, Ezana Mkilite. Nazalaka na ser moko boye azana Allemagne nde nazolo baboye azo landangaye bande kona lobaki kona ba danseuse za olo mide ba numero ba te bele ba lobi ke no ba zu numero te tout ça avato koma musika na pesa na numero nanga 06 51 03 92 89 bande ko nani na ser moko na Allemagne ser wana ayina ba problème. Sœur wana lobi ke nzamba la kisi yemu tako edeye ezangai. Na yi problem te ma sœur ezana morian. Alors, na tuni ma sœur problem ni yoza nongo meka wayi psaka meme resume. Alobi problem nanga papa eza nazana ndeko moko azana France azana kindoke makasi. Soki azoko ya wana ndako na biso ayaka na nzoto anyoka me mutu na ye eza ya nyoka me miso za ye. Abebi sa d'ailleurs moi nanga ya moi ya mobali soki ya moi je ne sais pas azali te bana ba autiste ya majora bango na mituka ba kinembo na internat na tuniye moi nango nde kwango komo na ye nani abidanga nde kwango komo na ye Hortense na lobi na ye azaka wapi o azaka na France azaka koto yo eh. Tozo ke ni male bola dana boke bia. Alors naib si ser na boya pa na yo me fozu langa hotel ti na kozonga na osala 2 jours ser wa toka na bien ta ko komi pembeni ati ninga na bay 300 euros ya ticket na kende ko rejoindre na na Allemagne mais na ola na suna hotel te na ola na ndaku na ye. Na tuniye me maser bana no ba zawapi. O bana baza na interna. Na ibise maser na woya suste. Retire mbongo na yo lukule zalo na Western Union. Retire ngo na woya li susute. Parce que tola la ndako moko biso na yo bana bazate. Reputation na gana nizaya obe bate. Nzo kande na men fami ba uchi nansi kumutamu pa msusu. Toleki. Mukolo msusu na mona.
Sel mwa benga. Na tunye sel yo komo nga Hortense. Ozo benga hapo nani. Wane likiba 3, 4, 5, 6, 6 mwa. Ozo benga hapo nani. Abyo te papa tozo samela paya Tony Silas au na Paris. Tozo na sel mwoko boye azaka na badifilite ko lala na ndako. Manako ko lala te puno milimo abe e bandaye kutungisa ye. Mende ko wana lubina hake yo kendaka kuno benga na milimo wana ye akuma ko lala bien. Na lubi komo na ye nani. Ayibi sa komo na nabi. Oui, juste ma c'est vrai. Sel wana azaki na mikakato na makasi me esi la. Alubi ya mwana ye alubi na ngake. Ah, pa Tony Silas. D'abord, eba wase nga piso mbongo ebele. E pi de, eloko eza wate. Na ya panayo. Nabi na ye mama, beta komo na ngay. Omona mate ya mwa bacha, le peche se konsekans. Soki mate ya wano landi yango, ego fongolo deja mwa misu, ole ke nama na kusplike lisus. Mama wana landi mate ya wana. A benginga, ayi pa posa musika. Na yoki mate ya wana. E pa yi nazaki pa yi fongi. Naza tina nisuste paske, afinga akaba sali na nzambe, orke mutuwa uti na munda tenebre, sukuwa ye, awe na muru. Nga na yibisi me, yu ifonga zoluba, eska sa ateye amuru na pardon, eska sa ateye biloko wana, ateye amute pourquoi? Ozo bengi musali na nzambe, c'est regrettable bino, c'est regrettable. Alors, nabina mama, toko sala musala, nako edeyo na confession na repentance. Surtout aussi si on a la première étape, donc la deuxième étape, la réconciliation. Après, donc on est sur la troisième étape. Alors, maman, il y a un problème, il y a un problème, il y a un nini. Bande, il y a un problème, maman. Maman, il y a un papa, il y a un enfant en Portugal. Quand on a un enfant en Portugal, il y a un enfant en Portugal. Quand on a un aéroport, mon père, il y a un enfant, il y a un enfant. Bon, yo zoka fwa nangate zanga. Abi meno, nazoka fwa meza yote. Likambote, nzaba sali, toko minda kumoko, toboti ba na suki de. Siko mubali, miko yuzu fwa na msa anga keyo, azumu naka mtu nanga nguma. Azumu naka nguma. Awa, tu sana mbeto. Nga bi, ah, mende gini nyo. Antuka, to vivre na ye, mi mubali anubi tujur ke, amuna anga ndoki, naza nguma. Sa se le deklarasyon ya ye mama Hortense. E, fin de compte, mon balai a tiré le kima ya évité mon balai a zongi n'Angola. Mon balai t'a zongi n'Angola, a qui a luka le ki ya ye Hortense a sangani na ye. Ça, ce sont ses déclarations. Ngabi, ah, mais maman, mon balai moi, c'est méchant. A comme il y a un niveau à kousangana le ki na yo. Ah, mais bien sûr. Problème, ça te. Après, maman continue. Habitant, on a ye, si go, awa na France. Na zu mon balai ya infirmier. Et finalement, mon bali wana, mon komisu to lali, amoni nguma alali kona ngayi. Ah! Et fait de compte, mon bali wana kimi akoba la Camerounaise. Bola nangabie bandeko. Bola nangabie boyo kama kamo bino woyoki eza ya nani. Mon bali akimi akoba la Camerounaise. Mes chers frères et sœurs, soki bolandi mama wana, mon bali ya infirmier a linga ki mwasi wana parce qu'il était envoûté. Soki bomoni mwasi yango boye. C'est une vieille femme de plus de 50 ans. Mungongo na mosomani ti mwana mke, c'est une vieille femme de plus de 50 ans. Azana haute sorcellerie. Mon bali ya kimie akoba la Camerounaise basomindako. Tangu ya tikali abani kolela. Qu'est-ce que cette dame a fait? Ako luka délivrance et pas soit disant ya mama Olangi. Ako mikuna il semblerait que soit qu'on fanda pas une balle ou même une balle soit kimi. Soka changer qu'on fanda ko abi papa soni na mona. Bazo kimanga ngai. Et suka nango eliki ndenge nini? Ba délivrer ye ba sengye 1000 euros. Na batoma Olangi azu 1000 euros apesi. Aleki e pa ya ba soki ba wale sana banani ba kwesa yo total 7 fois. Ake pa ya sa, nani oyo muto sataniste ifonge. Sataniste ifonge abonde lipo na ye amelise mai. Nenga uto sana na basere musuba uto ya pananga sikoni. Na hibisi masere. Me makamuyo sana mwana nzoto ifonge akoko bengana ngote. Parce que biloko ezana nzoto ya ifonge na ezana nzoto na yo bazali grand frère na petit frère
Mais ma sœur, vous dans la Bible. Bible lobi dans Marc 3, je crois 24 à 25. Balobi Satan ne peut pas chasser Satan. Si Satan chasse Satan, c'est que le royaume du diable est divisé. Mais Jésus-Christ dit le royaume du diable est uni au mal. Ako benga na ngote, pourtant la Bible. La Bible ne dit pas que mon peuple périt pour Satan et à cause de Satan et société. La Bible dit mon peuple périt par manque de connaissance. Ozanga ko yeba liloba. Nabi mama, mutu yemo ko zuba nabino ke out na monde ténèbre ale batu e ba signé 48 personnes. Yemo ko zuba nabino ngo. Azuba nabino ki na out ko adorer Satan ya wana nzo tonga awe beba. Yemo ko zuba nabino ngo ke asa sataniste. Mais pour à cause bino ke nzamba lokotinga tala boke baba ndiko na bona nanga. Mutu soza na 35 ans à 40 ans. Nanu ayana parangate azala kindoki andime longwa. Bino boye makamundinga likarangate. Neba yaka wano nzamba lokotinga batala kabino bazose kabino. Il est là dedans. Il faut ngenda pas encore jeter son vieux manteau compartiment. Atanga na Marc 10 46 à 52. Bartimée avait jeté son vieux manteau. Il n'a pas déposé le vieux manteau quelque part et pour le récupérer. Il faut que le matin nous soit à Rabino. Attends, il à mon côté, il est bien. Ce que le bien, n'a corrigé, il n'a pas plus de sa faute. Parce qu'il est bien côté. Il est bien côté. Il est côté. Alors, il est bien côté. Il est bien côté. Il est bien côté. Il est bien côté. Il est bien simité. Alors, ce que nous avons dit, nous avons dit que belle, papa, bilo konyo so biso basi lingaka. Mais papa, ce que nous avons dit, nous avons dit que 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 nous après trois mois, il y a un hôtel. Quand il y a un hôtel, il y a un hôtel qui est sous-té. Il y a un hôtel qui est sous-té. Il y a un hôtel qui c'est pas possible. Il y a 14 mibali. Tous les 14 mibali, il y a un hôtel. Pourquoi? Il y a un hôtel qui est sous-té. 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 Alors, il y a un hôtel qui est sous-té. Nabina mama, soki yo lingi esi la bilo onyoso ozo banangwa ni osi, leza bilo mo pamba. Awa panangana ministère nangaye, ministère de la parole. Mina ministère de la parole, nakacha parole, délivrance ezalaka. Awa, victoire yali 97%. Moi si mokote aya awa, tout mbali mokote aya awa, ngana tche lo boko, nabondri po na ye, bongo ezale shek, te mama awa panamisote. C'est pour cela aussi, je suis très combattu. Bando ki wana nyonswa zolo wana bayebi nga. Bayeka wabundisa nga yi. Bayebi ke nga na za kubiki saka batu. Se prusila bazo meka nga na bandiri nyo sukuki. Bako kite bako zwa sorcier na sataniste. Mwasi na mubali. Ba mubali ya butu na mwasi ya butu. Bayoka ni bayo bimselo wali ngi. Nasali si mama wana confession. Confession sile. Tokoti siko yo na deuxième partie. Babi nga ngo reconciliation. Bato ba leka pa nga bayebi lika mnazolo ba. Alors, il fallait que tout se réconcilie dans le grand frère Naye ou dans la Suisse. Na bengi grand frère Naye. Grand frère Naye, le bon ben à l'obi. Il n'y a pas bengi grand frère Naye, il n'y a pas de souquilité. Nous avons grand frère Naye, à saline à piège pendant que tu as un amour si Naye. Tant qu'on a son amour si Naye, moi si Naye tombe au kin, je me suis fait ridiculiser. Mais pasteur, yo, aux amours de moi si Wana, eh. Mais où est-ce que les sorciers sont en train de se faire? Ceux qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Bon, ils sont en train de se faire. La réconciliation est en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Les pasteurs sont en train de se faire. Bande de l'angaï. Si tu as un soin, tu as un soin, tu as un soin, tu as un soin, tu as un soin. Et comme ils sont en train de se faire, moi, je suis bien exalté. Parce que l'Allemagne, il y a un peu de satiriété.
na ibonu ko la to benga te me benga ga même et rien na bini souhaiter na bini bon comme te ma sœur yo ndimi to na repentance o yebi ke andimi na sans problème ngai bon le ko andimi na ko longle kindoki na bini ma sœur ozo na problème ba ngobi bisona ndaku ozo futa ndaku te courante et défité ma ko bebele bon ke no so mi kanda na ndaku na yo nyonso ba facture ya EDF ya ndaku ba passe nyonso na mo yaka na mo bande ko ay na mpananga na beti le mukanda mo ba benga ka dégrèvement na basi biloko na sina lobango penda déjà kala na beti le biloko na benga ka dégrèvement n'impo ba to ba yebi dégrèvement ba yebi na solo banini na ke na tiki biloko wana na service des impôts to ke na ye tangu to zongi na bani ko beti la ba demande d'emploi. Na bi o moni masem ndenge na ke na dégrèvement o futa so importé parce que compte na ba pas so na ngo. To yesi ko yo na lukule musala na beti liye bandi ko nga boni misa. Na sana sere moko awa tika e message na ye. Alobi papa biso to bika e pa na yo parce que o lexa biso amour. Na laki sa mama hortense yo amour na ninga usaka na te. Pona laki sa ye ke nzambe zali ko banga so so banga wana eza na ngo rien. Na sali biloko wana mama kenandako. Tango kenandako. Na bengi ye. Na lubi mama. Yosa na drua kuzwa kupo yofele. Me sa fe deza. Obenga olela. Obenga olela. Rien. Pesa nga bakordone. Nyoso ya kupo wana. Pa yi bozwa kupo wana ofele. Mama na pesa nga. Na bengi tikuna. Tango na bengi. Na explike bangoka. Babina nga non monsieur azana droit a kendeko recharger ngo samedi na beni mama wana Hortense na mama Hortense kendeko charger ba coupon na yo di samedi parce que ça qui j'ai dit abi ah parce que oresi nga bi kende ayi me passer nga beti 2 ans ko rater nga bi ba passe ba to ba longo ngomo passe moko ono de passer pour ba tika banana yo to zo longo ya moko mama wana ake ba charger ye abi pasteur na moni yo za musika na moni pasteur na ko comparer ye na yote parce que na se na ode moite mais biloko nyoso yo fongoma pamba ngabi ma sœur okomona mama ake azimu sala abandiko sala biloko na lobaki na ye akende atia bakozona musala bazwi mama na musala bandeko na ngamu tazaka musala nzambe ya malamu ndenge ni yango na ba pasteur bele bakoma ko baye bakoma ko tika bana sala nzambe ba souffrir pona ba reconnaissance zate bandeko na nyoso na lobina bino wana mabeni na sali pona nga dégrèvement impôt balongolo ba impôt wana pona ngai coupon ba pesi coupon pona ngai na zule musala. Est-ce que biloko nous sommes au bata ou à l'éki? A l'obata mon côté bande kounangaï. Azonga à l'oba, so ki biloko nga zoloba souveza l'ukuta. Eza mawa mingi ba nanzambe, eza mawa. Bande kounangaï, so ki mama na yo, tata na onde kounan azana ki ndoki. Aza moutou na yote, y'a pas de bon sorcier. Tala sorcier, on les voit par nanga moutou na zule moussala, nga moutou na sali biloko nyoso, a bengi, nani, sataniste, po azwa par ya sataniste azwa par nangate parce que ngana yeto za musala mon côté bande kuna za mawa. Quelle ingratitude bo moni niveau ya ba combat bande kuna ngo ye muta bana lo balanga ke papa il faut ngikuta pa na yo ata mukia ko zalate parce que papa biloko nyoso na tamboli pa ba pasteur boni et simité na ko zalo biko e pa na yo bo tuna yesu ona zo bezalo kuta bande kuna ngai. Alors azo sala ba déclaration na ye albi bien que sou na lobby parce que bango balobi ke il fonge aza sataniste. Est-ce que il fonge aza sataniste ou pas? Bande ko nanga bino zola nanga yi. Il fonge est-ce que aza sataniste ou pas? Yé moko loba ke akisi sataniste ba senga yi 48 personnes. Yé moko loba ke Satan pesa imbongo abeta concert plein. Yé moko loba ke nzoto na AEB ba parce que adoraka Satan. Mais moto adoraka Satan ba benga ke nani bande ko nanga yi. Mes chers frères et sœurs, bomoni mama oyo toye kuma na point sikoyo ya suka il faut na longole kindoki na bina mama sikoyo funa longolo kindoki wana soki na longolo kindoki te yokanga mama obalate soko bali libana no yokufa esa na me batamo no yokufa
bana na yo bazana via bien te eloko wana ozana enyo ka wana ekolia mwana yo. Donc ce n'est pas la peine ya o garder biloko wana mi bande ko nanga eloko siko ya ka pasi po muto atika misala wana tango bozolo bana atika bazo surveiller ye ndenge ba ifungi ona bazaba whatsapp la kaye tango bozolo bana atika bazo surveiller bazo bana meka ko koma so pa passer wana te bande ki boni na zo a bakima mususu na Swiss kuna na papa biso so mati likolo bako ya okanga yo il faut que nous commissions comme la mairie naturellement sérieusement donc OK problème de zadin ay pas pas problème na mobile na kufa na ça fait 10 ans mais sur na lali to lali na beto bandeko sur na bino bino na lo baba témoignage ya bato ba yakapa na nga na banje ko lala te ko banga donc il mokote ya 35 à 40 aya awa andimi ki ndoke lo jamais parce que baza ko surveiller et zani dimwa sio yo tozo lo ngi ndoto finir bi papa botika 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 passe bali ndala botika musa nini ayaka akena na Anvers akena Bruxelles akena Londres aina Paris awa so embrasser au baby so kene relation sexuelle libara fiku fana fana libo tramino tozo ibele donc bandeko bo betis na baba kote mama wana to kamati nina ye ali ko baluka siko ba no combattre nga alianga oh Mase ngana lubina yo tika misala wana yo banu elanga na butu mama wana abaniko elanga na butu labina ye sercha Hortense soki continue ngana oboma yo na ibise ouvertement nabi ser Hortense soki nanga o continue na oboma yo yo kwanga lisusu ndeko na yo ya Allemagne nande ko na Swiss soki po lia bango okufa na leksion na msala nzambe soko meki okukufa kindoki na yo wana kuzoba ifo kutika yango bande kunanga ye mutabenga ngalo bananga ke mari mari misamo akufi après mikolona tango sala mit obe no kubulisanga yango to yokabwa naye na ye baka Yesu sute e pa imama ona zali tango bazolo bananga na so reconnaître te tango siko ser mu kabenga lo binanga ke te komone Hortense na bandi ko tala na mimikana na ye ko mona inga be me serwa ndo ko bomanga yote me tango na yikika mwalo bike te soki na ye ko loba c'est parce que bo attaquer sataniste ifonge mais ndeko nanga alors eloko nini yo ozo comprendre te parce que elle est claire ya ono somo alimi azo bomba ma mongongo ya alimi ezo bimana senete ya ndoki alimi azo babien te parce que alimi azo comprendre que oh makamongo de baloba ngazo ka sekutu makamweza mikoloyo mais ya lubika makamoyo ele kisuki 2 ans wani ngako bomila ngawana wani ngabo ma famille na ye bande ko nakoleka nakoloba supo na ye Nako yela bino kombo na ye ya famille. Pona kebisa bato bavandaka pembeni ya bandako na ye pa bavandaka wana. Pona kebisa pe bato misala na ye. Lukola ye mamoto alukiango alukiango. Bande ko babulingo. Bomoni bilo onyo sona sali pona ye. A bandeke okumisa ngandike ko ki mama na kola latiso abenga ite. Pasta yo leki bango pasta sona yo kiote. Bana na ye batuni ye babi mama. Toi tu deviens tu es tombé amoureuse de ce pasteur. Ye mtaso ye sanga ite. Bande ko biso ba pasteur hein batini la biso basi ya marque na marque ya ba kitoko ya marque na marque o sata tinda ka pona bebi sa biso mais yete mais bon ba nika ka ale ka youtube tra nika sali même soit tie faut de te marque na marque mais bino bo le bo tra ka ba te pasteur moko na poto azana mwasi ya marque na ya zati ça je voulais dire pasteur moko azana mwasi ya marque na azana so ki tembe ale ka na site bino wa wano baki ate yete. Ate yete. Oye biso basi boni to tretaka. Oye kitoko. Oye penda suwa fani boye mwa talibu weba. Azako lula yomba la moko. Oye mi kombia. Oye mi tozola batanta yende gini. Batanta biso nende gini. Biso wa pasteur. E sirtu nga. Bandeko. Soki basi nyonso. Oyo nga na delivra. Na mi badi. Bale bibale kana YouTube. Na kope masusute. Déjà bana na tchi biloko ya lo video na bi ba danser ba danser na so pema déjà susuté bon so ki ba nyo so la ba deki ba pema te ba to ba so ki mate ya lobby ba mso ba tsani mate na 19h30 mais ba mso ba sepeli ba bi pa pasteur pardon ko tsa biso ta na 21h30 mais ta on na bi na ba oké na za ko éliminer bino parce que boliki belé mais faut yo ka na téléphone yo ba ti ba message nini Mais mes papa yum to so encadrer biso biso to like na biso ba to passe surtout comme ba to malamo mais to ke de siko wapi on go tika biso Bande ko ngai ya ba danser zone na lobaina bango na ifonge mutaki mwasi pe ya olomide parce que boyoka kya moke olomide abana uzo ba onyo so basi na bango
na ifongi na badanse zwana ba na ngabo ka sonité numéro yango yo 06 50 03 90 89. Bo kipe makambo yo te ndoki ya Hortense Sauti Koloba soka osenga pardon te obenga osenga pardon te oyekoyela ye akoyeba yango ye monga ite mais c'est regrettable bandeko bino batu bobeti mabaku bo komi ba babiloko oyezanga tina siko boyoki vraie version bo sa siko ni beaucoup de macamou ils ont dit na c'est si que vous allez ni bande qu'on a beaucoup de vraie version que vous allez na faire na sorcière oh yo asa reconnaissance t'es oh yo ngai tu l'as beaucoup suivi na yé na tika yé alors bah il est côté parce qu'il y avait rien mais si que yo nous va toucher mon bar il est abouti allez bah la moua télémi bah yo kani abani koloba bah oh yo koloba alors bino mon tchèque tchèque bah commentaire bon demander na yé aléka na émission parce que na so bangatié parce que songa na aleki nazana makamusu na bombi nazana makamusu na bombi na bokoloba akede aleka bomona ye aloba inakoleka bande kuna ngai nzamba pamula bino bande bandi minanga o balanda kinga na bozomsela bino ba réponse ko beta mabakute bo répondre ete bo finga ete bo péché te pour les combats. Boyebi Bible les hommes sont dénigrés. Jésus-Christ a dit dans Matthieu 10, 16. Alors, je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez prudents comme des serpents. Je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Balouana Jésus-Christ a dit les abanani. Balouana Jésus-Christ a dit les abanani. Bande konangai. Nzambe pamola bino. Na komona Yesu.